Bonjour la famille, bienvenue sur Masolo Kimbang TV. Suivez-nous sur YouTube et tapez Masolo Kimbang TV.
Niki Auchan.
Zig, God of. Deal. Day. Ouvrez le banc. Ouvrez le banc. Deal. Day. Repos. Papa Yalungana Kiangani Salomon Rouge. Flitiste Kimbangiste. Conseiller national du Fliki Nkamba. À l'occasion de ta disparition physique, les fliquistes se sont rangés pour t'accueillir et te rendre les derniers hommages. Au nom du président général, Diacre Kamazo Waluyeye Alpha, au nom de tous les fliquistes et au mien propre, le commandant d'honneur, Sakwame Sovedi Soloke de Pichou, inspecteur général en charge de la décoration. Que ton âme repose en paix. Il plaise à la Sainte Trinité de te ranger dans sa cour. Cette équipe a foutu. Dernier match. À vous les questions. Niki au champ. Baluka.
ya solo na nzela ya bakoko na biso Adam na Eve tango babebisi olobaki ete moto akozonga na mabele na bobangi nkolo Yesu ayaki kolongola biso na bobangi akufi mpe asekwi alobi oyo akolanda ngai akokufa mpe akosekwa toyaki na mokili tozali baleki nzela yango wana tosalelaka yo mpe ete mikolo na biso ya suka tozwa esika na mboka na yo. Oyo abongisamaki mpona kosala exhortation na nsima na yango nde tokoleka na oraison funèbre na nsima ekozala dépôt ya bagerbe de fleurs na nsima ya dépôt ya bagerbe de fleurs tokosenga liloba epai ya tata mokambi ya molongo mobimba ya protocole na nsima ekozala liloba ya famille na nsima na yango ekozala derniers hommages oyo ekozala rendu na Fliki nde libondeli ya suka mpona kotombola nzoto komema yango esika esengeli ntango ebelemi sikoyo mpona biso kobanda programe na biso na yango wana tokosenga na tata to mama lobi ya nzembo aleka apesa biso nzembo soki toyebi bongo nde mama révérende Mbelolo akopusana liboso mpona kotinda biso na mabondeli. Silwa nzambi ukansila muki mwana kyame de wa Silwa nzambi ukansila muki mwana kyame telame sesalu kyangu nzanzambi ondela na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu papa Simon Kibangu Kiangai papa na ngonga oyo papa tozali kozongisela yo bubele matondi pamba te bolingo oyo esali ete biso baso ya kokutana na esika oyo na ntina ete moko kati na biso auti kozongisa molimo na ye epai na yo Yawe. Na yango papa tozali kosenga ete limbisa biso yambo ya kosenga pamba te tosi tosumuki totangisi mai ya miso na ntina ya basi ya bokabwani. Na yango papa pasela bokobola mokanda ya bomoi akoteya papa rouge lisusu te kasi biso batotikali na bomoi. Na yango papa tosolisa biso ete ndenge tata na biso alali biso mpe ekokomela biso tobongisa nzela na biso pamba te mokolo wana ezalaka mpasi. Na yango ebandeli ya programe na biso papa tosengi ozala kati na biso na kimia na nyonso papa totiki yango na maboko na yo oyo bakobongisa na biso na kombo ya tata mwana mpe tata molimo santu amen. Kanda mwa tata Nzambe wapi tokokende na kondima na kala kanda ya mibale ya Mose to Exode tokotanga na chapitre 20 verset 1 à 17 bongo nde tokolalisa lisusu na loyembo la Dawidi ya 90 to tuku libwa soki tomoni kotanga ezali boye na kombo ya ntango na mpe tamoli yo mosantu moto na makoma libeko zomi. Nzambe alobaki maloba oyo nyonso boye ngai nazali Yawe Nzambe na yo ezali ngai nde moto nabimisaki yo na Egypte esika ozalaki na bongo kokumisa banzambe mosusu te bobele ngai kosala ekeko moko te mpo na kokumisa yango ezala ata eloko nini oyo ekokani na bikelamu oyo ezali na likolo awa na se to na mai oyo
ezali na se ya mabele. Kofukamela banzambe ya ndenge wana te nde pe kokumisa yango te, pamba te ngai Yawe nzambe na yo nazali nzambe moko ya zuwa. Bato oyo bayinaka ngai napesaka bango etumbu na bana na bango, bakoko na bango mpe na bana ya bakoko na bango. Kasi bato oyo bakolingaka ngai mpe bakotosaka mibeko na ngai, nasalaka bango bolamu na bana na bango nyonso oyo bayaka nsima. Kotanga kombo na ngai Yawe nzambe na yo na makambo ya pamba te, mpo ngai Yawe napesaka etumbu na moto nyonso oyo azali kotanga kombo na ngai na makambo ya pamba. Kanisa ngai na mokolo ya kopema, komisa yango mokolo ya bosantu. Sala misala na yo nyonso na kati ya mikolo motoba, kasi mokolo ya sambo ezali mokolo ya kopema ya ngai Yawe nzambe na yo. Mokolo yango okosala mosala moko te, ezala yo moko, ezala bana na yo ya mibali to ya basi, ezala baungu na yo, ezala banyama na yo, ezala bapaya oyo bayei kofanda epai na yo. Pamba te na kati ya mikolo motoba nasalaki likolo na se ebale mpe biloko nyonso oyo ezali na kati. Bongo na mokolo ya sambo napemaki. Yango wana ngai Yawe nabebisa mokolo ya kopema mpe nakomisa yango mokolo ya bosantu. Tosa tata na mama na yo mpo ozala na bomoi molai na mboka oyo ngai Yawe nzambe na yo napesi yo. Okoboma te, okosala ekobo te, okoyiba te, okoloma te tolia lokuta ya tina mondele na yo te, okolula eloko ya moninga te, ezala ndako na ye, mwasi na ye, mosali na ye, ya mobali to ya mwasi, ezala ngombe to mpunda na ye, ezala ata nini, makoma takwa na peta kolimosa. Nde tolekina loyembo ya Dawidi ndenge tolo loyembo ya Dawidi nonani losambo ya Moïse moto nzambe. Nkolo bileko na bileko yo moto ozalaka esika na biso ya kobombana. Liboso te osala mokili mpe obimisa bangomba ozalaki nzambe. Ezali mokuse lokola mokolo moko oyo esieleki tomonga moko mpamba na elembi ekwi ya solo. Kosilika na yo ebomaka biso, nkanda na yo ebalisaka biso, otie masumu na biso liboso na yo, kongenga na yo emonisaka basekele na biso polele. Mikolo na biso ezali kokatana mpo na nkanda na yo. Mpe ya mawa elekaka noki mpe tokendeke mbangu na liwa. Ekosilika na biso, okosilika na biso tinda monini kobanda na ntongo tomisaka na bolamu na yo, tomisaka biso na bolamu na yo. Bongo mikolo nyonso tokosepela, tokondanga na esengo. Pesa biso mbula ebele ya esengo. Notre Père qui est aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme dans les cieux. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien, et nous n'invite pas dans la tentation.